Je suis Dekaré Bachia, Mobali ya Sango, l'homme de Boya et Makambo eza. Grande ma joie de vous retrouver encore une fois de plus devant vos télévisions, tablettes, tout dépend du format où vous nous captez en scénette Beaumont. Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, bienvenue chez nous, Vérité News officielle télévision. À la présentation, ce bel et votre humble serviteur, Dekaré Bachia, Mobali ya Sango, Motona Boya et Makambo eza. Merci beaucoup à tout le monde, Barota Labiso. Merci à la grande famille, la Chine de Karine Mokonzi, autorité morale, Mami Yuchuchu. Voilà, merci beaucoup à la Chine, merci à tout le monde, merci à balinga biso, balinga biso, biso, tout ça, effort, ya rolinga biso, ya rolinga bino, surtout, on vous dit un grand, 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 grand merci. Merci beaucoup à tout le monde. Abonnez-vous massivement sur Vérité News officielle la télévision. Vous serez jamais, jamais déçus parce qu'il y a des nouveautés, il y a des nouvelles et nouvelles. Wow. À chaque fois quand on se réveille, quand on dort, quand on se réveille, oh, Congo ça, quand on dort, on se réveille, il y a des nouvelles dossiers, il y a des nouveaux sujets sur l'internet. Donc on a l'obligation d'en parler. Je vous dis un grand, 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 grand merci. Prenez des chaises, asseyez-vous confortablement, installez-vous votre coin, prenez la télécommande, bois comme panzi, doit charger, tiens la prise, soit câble, kotisa dans la téléphone, et vanda penze, kota penze, kota penze, vanda, balobi chargeur et kota penze, vanda, ils déjà en place parce que dès carré, il y aura des choses à dire. Je vais faire 15 minutes à 10 minutes, parce que maman, le est très capital. Moto akozwa mpenza parle parce qu'à un moment donné, nakotalama, nakotala moko, nakotala na mosika, na comprendre te. To natali yango mpenza, makambo ezosenga mpe Dekaré faut alobela par rapport à ndisa, par rapport à makambo nde etali. Faut Dekaré napesa apport na nga, napesa mpe opinion na nga par rapport à makambo nde ekoleka. Mais avant d'abord de commencer, laissez-moi dire un grand merci bato bakotala biso. Laissez-moi souhaiter un heureux anniversaire na bato tu babotama lelo, précisément à monsieur Adadi Boss Trésor Muchi, Trésege Muchi wa dollar, Trésor Muchi, Muchi na ngai, Trésor, Trésor Muchi aka dollar, Trésor Mouchi, voilà, Trésor Mouchi, il n'a today, être que du bonheur à toi, papa, longévité, prospérité, soit votre histoire, que vous prospérez à tous égards de la part de ton fils préféré, de ton fils chéri, Dekari Bachir. Vous souhaite que du bonheur, Daddy Boss Trésor Mouchi, Akadola. Et c'est ça. Bato tu oyo balingaka Trésor Mochi, je prends passant si je souhaite un heureux anniversaire bato tu babotama lelo, que du bonheur, profitez au maximum de votre journée, eza journée ya longe, eza journée malamu et la bino plein de bonnes choses, plein de succès au nom de Jésus. Voilà, je vous dis un grand, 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 grand merci. Nos sincères condoléances aussi le plus attristé na bato tu bakufeli ba être cher na bango. Nous sommes de cœur avec vous, que l'Éternel vous assiste et que l'Éternel vous console. C'est le consolateur ezalaka Nzambe, c'est lui qui console le cœur et les reins, parce que ceux qui a consolé moto, ceux qui a consolé te, moto mosusu akoconsoler aza te. Donc nos sincères condoléances le plus attristé à tout le monde oyo ba être cher na bango. Voilà, quoi dire encore de plus? Laissez-nous dire un grand merci à Spiritas, ya Héritier Watanabe, ba Gaulois, Gauloise ya Ferregola, wapeso rendez-vous le 24 juin na stade de Martyr. Tozala na tout ça, bakotala biso. Un grand merci, un grand merci tout tout balingaka mpe biso, mpe balingaka mpe biso mpe te. Biso toaka na obligation alinga bino, biso tolingaka bino mpe kaka bongo, ngaka bino kaka bongo, donc ngano kaka bongo, n'est-ce pas, baba kota? Merci, n'est-ce pas, Galiana d'amour de mon cœur, Anne Ntengwa, plus de 30 ans na poto, madame Jackie Poa Samou Shakina, merveille à vous, bonne année. Qui encore? Anne Ntengwa na biso et Christevi Anne, les Black Ant Foncy. Black Hand Foncy, merci, bonjour à toi, la joie de l'Éternel, bato bacommentaka biso na Vérité News officiel, oyo bazalaka mpenza mingimingi. Voilà. Mesdames et messieurs, le mpenza na yeli eza video ya mokuse na okendanga na nga show na oleka vite fait. Elo mpenza na yeli lelo, naza mposa na comprendre idée ya namoni baesenga Dekaré bavideo ezali. À part d'abord, vaut mieux tard que jamais. Joyeux anniversaire à mon beau-frère de sur mon beau-frère, moto alongola biso soni na YouTube, moto adécomplexa biso vie, moto atika mauvaise réputation na défaut, moto atransforma l'eau en vin, moto alongola vino, akotisa vino, akotisa vino sukali. Vino ezala na sukali mais sukali ekota na vino. Papa Evi Kikuli, père na papa na Henrietta Kikuli, motema Karine Mokonzi, la baronne, joyeux anniversaire à toi, notre beau-frère de sûr, que du bonheur à toi, beau-frère, longévité, prospérité sur votre histoire, que vous prospérez à tous égards, des Karibashia, nous roi la Chine. Boya, donc voilà. Bon anniversaire à toi, mon beauf, Evi Kikuli. Place baoka kanda parti. Personne baoka kanda to baoka pesa biso valeur. Moto alongola biso, apesa biso valeur, akotisa biso na liste ya bamariés, akotisa biso na liste ya bato babotaka, papa Evi Kikuli. Voilà, en passant, namoni akapisa bobo papa Evi, bavideo eza en téléchargement, soki mpe ndeni tuni, so mpe ndeni, so mpe ndeni. Voilà, je vais répondre d'abord bato basaba babi bavideo eza en téléchargement, so mpe ndeni. Mama, papa, tovanda na YouTube mo, faut toloba mpe vérité. Donc tosala yango bongo. Carmel, zwa kiti, vanda, omiyoka. Tovanda na YouTube, biso nyonso toyebi ke bapubliaka Papi Mboma, mais moto aconfirma so bapublia so Papi Mboma, toyeba na biso ye te. Tobanda kokanisa eza camarade, eza camarade, eza camarade, eza camarade, eza camarade, camarade, camarade. Totie peme entre parenthèse ya Papi Mboma kuta bato avani kutu on marié. Toye na YouTube, toye na YouTube, Karine ayeli biso papa Evi na YouTube. Na kati ya YouTube, na bayoutubeurs nyonso ya Kisasa, ya Poto, oyo abima na papa Evi nde nani? Tokie na malembe. Ok, c'est bon. Mobali nyonso mpe to sono abali mpe te, to mpe so ata mpe so abali to mpe no abali te, aa na droit ya kobima, ya kolinga mutu nyonso, ya koaborder mutu nyonso. Eyebi te ke so baaborde ose balingi yo. Carmel, qui vous a dit que so babordaki yo, papa Evi nde papa Evi alingaki yo bolinga solo? Détrompe toi, ma chérie. Est ce que ozalaki censé ya koya olobela biso? Natalaki émission na kubete, nayokaki kanda fe na répondre na sa émission ka série wana pa na makambo ya chaîne oyo ezokende, ezosangama trouble. Est ce que ozalaki censé ya koya koexpliquer biso ke Evi alinga yo, Evi atindela yo bambongo, soi disant? Tu n'es pas obligé. Est-ce que ozalaki obligé kopesa so bapetit détail wana la télévision? Est ce que biso tosenga badétail no wana? Est ce que biso tozali na besoin koyeba ke obima na Evi to mpe Evi alinga dans le passé, atindela bambongo? Oui, c'est un homme marié, oui. Toke non bien, yo olobi ke tu as ta relation ekende jusque na relation oyo ya yo mobali yango abotisa mwana, apesa yo mokanda yango na Poto, na France yango ozalaka, akoautoriser yo ovanda na émission, oloba makambo ya ex moko boye. Donc oyo papa Evi atika na défaut, toloba bongo, papa Evi atika na défaut, okoka osupporta absence te. Oui, parce que biso yo toyebi ke so moto abandi olinga o so olingani oye mpe te, eboye tosala yango kaka bien. Papa Evi, désolé, excusez-moi, yaka par rapport ya enini, par rapport ya eloko nini, par rapport ya nini, ya eloko nini, par rapport ya nibengo eloko nini, par rapport ya explication. Makambo ya Grâce eyaki awa na panzu eya papa Kari, nayebi nanga aza dans les passants bana déranger. Ok, c'est bon, esilisi, alobela mpe eleka likolo, parce que Grâce na Karine bazalaki so bakama so mpe azalaki petit ya Karine, bayebana makambo. Donc automatiquement, donc ebima mpo Karine faki aloba. Parce que yo na Karine toyoka te na kicopain copine, siko toyoka na kicopain, soki mpe copine te, toyoka te, toyoki yoka mbamo oyeka na mama Karine. Est ce que mpo oloba mama papa Evi, oyaki korépondre Noela Madinga par rapport abengai bino bato ya Mirador, to oyaki koloba nde mama papa Evi? Qui vous a posé la question par rapport à papa Evi? Soki mpe na Noli aposaki yo question ya papa ya Evi, onga carrément je le connais pas ou je le connais dans le passé. Ok, c'est bon, t'as pris le temps, ovandi, wani kopesa so bapetit détail. Franchement, bafi bwa bitula na ta na Poto yango, oui, bwa bitula, oui, oh, soki bitula na Poto yango, parce que soit disant yoka na Poto na mokanda wana, soki français, soki mpe nde nini, ovandi na émission, oloba makambo mobala bato abala. Oh yaya, ata yo moko, toke epai, tozonga epai, toke epai, tozonga mpe epai, yaya ote eya na sens te. So mpe adérange le passé, aza mobali, oui, tout le monde aka na le passé, motu nyonso adérangeaka, ata oyo mpe babala badérangeaka kaka, mais motema elaka kaka moko, motema elaka moko, elingaka po te, motema elingaka bato mibale, misato te. Lokuta, elingaka motu moko. Nzambe alola, motema elingaka motu moko. E papa Evi aboyaniki nga na préféré Karine na réputation mabe nalingi. Siko bino bato ba réputation kitoko, bino bozalaka na bafema malonga, ekendeki, ezongaki droite. So ezalaki sensé. Etala, bosakala problème ya bolingo ekoseta bino afile te. Moto nyonso ala problème ya love bwana bapoto kuna, baproblème ya bolingo ezotroubler bino motema wana poto, baproblème ya bolingo ezotroubler bino motema. Mon ami Rigen Ngoma, je te salue. Noko Kofax, bonjour à toi. Oh, mama chérie. Yo mpona oya koloba ya nani, ya nini, ya papa Evi, fako ozalaka Noela asala émission, alobake nde bato bino bato ya Mirador. Noela mpe akosa pe te, Noela abika vérité na Mirador wana yango ase retrouve après la diluya. À part biloko bokenda Poto, peut-être ya Laurent Tendance, tokopesama na Carmel na Carole Muzungu, oui, mpo toyoka bona bêtise te, toyoka bona makambo te. Mais yo siko osautoproclame, tomonaki mpe nani ayaki ati komona mpe nani ya Laurent Tendance. Ye na Karine, ye na Marlin Kasanga nde toyoka bazo na babonne relation te. Mais ntango ye na télévision alobi: oui, nayebaka Marlin na CCTV, napesaka espace na nga boye boye boye, natikelaka ye contrat ya bakazi ya masanga. Alobi en bien, un point c'est tout. Esuki wana, ata basola pe. Soki na Karine bosola te, oyobeta maso mobali ya Karine na télévision na intention nini? Papa vi amankaka yo to mpo olingaka bozongana, azwa sute. Désolé, place ya te, désolé. Towana tante, tozwa te loti lobi, zwa te ya te ya te ya te, tozwa te pana esika te, totya wapi? Ta Papa Vida, ta siko oza mbanda lokwa ya Karine. Yo vivre na YouTube, ozwa mbanda lokwa ya Karine. Bayela so Christelle, soki mpe nani, so mpe nani akenda mpo mwasa Papa Evi yango ya kala, akenda mpe mwasa oyo babanda bapesa mbongo mpo atika Evi, akenda. Oh ma chérie, viens à la télévision, parle de toi, parle de ta vie, parle de mokanda no, parle mari boye, machin machin. Yo la télévision ke Evi wana azalaka ex na nga, anda kolinga nga. E bafille botulaka to nini? E bafille yaka botuli o to mpe nini? Pa ero Papa Evi wana acalcula so bafille ya TV te, asalinga numéro 1, c'est bon. Yo moto alingi, alingi na bale, ezalaka ni Ligue des champions to alinga na Coupe du monde. Soki yo oyela biso mama ba ligue des ligue, soki mpe bayenga nini, bachampionnat interscolaire te, bino ba interscolaire. Kaka naza na Coupe du monde o Coupe du monde, autorité morale. Bafille to ya YouTube, ya télévision, na ya YouTube nyonso babangaka ye. Ntango abangaka te, naza YouTube, atoma mosapi na baoya TV, na baoya YouTube, tout le monde alakeli elobata. Karine moko na vie, numéro 1 azalaka, numéro 2 azalaka, nayebi numéro 1 te, numéro 1 azali ti. Oh, autorité morale père te. Franchement, soki mpenza bandaki korespecte mobali yango ya yo, oyo te, so toloke chez mon homme, mobali yango so nayebi te. Mibali yango nde bino bobimisa bango ba mibali ya solo. Ok, c'est bon. Mibali yango ya bino andimi okende émission, oloba mama ex wana pendant 45 minutes. Non, franchement, c'est pas ba mibali, ce sont pas des hommes. Oui, parce que mobali ya malonga na asha monene oka bapapa eleka te, ebonga te. Eyano ndeni, eyano ndeni, eyano ndeni, abeta lisolo ta, ebonga te. Est-ce que tu étais censé naka yo bavideo? Bavideo eza ya nini? Eloko nini ekobima ya video? So papa Evi, excusez-moi le terme, so peut-être bobima, so eza problème te. Oh, eza problème te. Yo nde komisambusa mpo ozoluka omichesaka, bamonaki ozalaki ex ya Evi. Eyaya, yo na vie oyo, so tokufi, to perdre espoir te. Bango bato, mutu ye mwa amindimi, abimaki naza, amilobelaki naza ex, amindimi ke naza ex te. Fo mpo bandimi ozalaki ex, fo mobali mpo andimi ke ex. Est ce que Papa Evi bacontacte parmi ba ex na ye te? Toke yango bien. Est ce que mpe Papa Evi acontacte parmi ba ex na ye mpo totya o poids, topesa mpenza kino topesaka fi wana wakima soso, akenda mpa Christelle yango, fi yango oyo so baexplication, bavoice emataki, ekitaki, ezongaki, esalaki nde mpenza ye mpenza azalaka elombe. Yo mpe foyela biso bavoice bongo, oleka na ndeni, oleka ndeni. Omi est ce que mpe Evi mpe ayebi ke yo ozalaki ex na ye to bandaki kodérange anga to mpe katula soif, ata na badépression ya bolingo, badépression baso osalema masomo na bolingo, abiasa azalaki. Oh, so mpe nola kulaki question, omoni ke terrain wana oa obligé te. On se parle pas, on n'est pas des copines. Oboni aza mposa copine, moto aza mposa copine aza te. Désolé ma chérie, ma chérie, désolé. Hey, likambo wana mposa oseka na likambo wana mposa oseka. Bola bobimisi baconversation, je t'appelle, soki mpe boye eyaya ere oyo, ere conversation ya Papa Evi. Ah yaya, moto apesa Rieta, akotisa Rieta na mokili bebe, bato nyonso baozela komisa ina nde to amata miniature. Biso tozela Rieta mpo YouTube eza ya kolala. Eh. So nde bosala boboyani pakaka na arépondre bino te, oya te. Eh, yaya madame, ye ntango azalaka célibataire, vanda akoma marié, akoma sokola baprincipe, différence ekota. So yo aza célibataire, okoki komibimisa moko ex. Eh, tala, franchement, makambo ya na mokili oyo, makambo eza ya mokili oyo. Et pourtant makambo kutu ya panzu na Grâce, babandaki kotage ku Karine motema mabe, jalouse, jalouse, jalouse. Soki ku bataga na bango yo te na libala, Karine bacalcula yo kutu te. Tokende bien, tosala yango bien. Tokendaka ndenge bato basalaki. Karine mpe asalaka émission, alobaka ke epanza nza mobali ne. Ok, c'est bon. Karine abaka te ke epanza mobali ne. Ce sont des youtubeurs babi ke Karine oza jalouse, faki osouhaite moninga félicitation. Yebi na kosouhaite moninga félicitation comment? Parce que mobali yango botutela tola, c'est un bon aventurier. Sikoyo yo oyebi biso na télévision, bato no question: vous avez une histoire avec Evi? Yo yoka moko kikuli. Eh, bafille, faut bato basutukela boye po anini, hein? Yoka kikuli, la reine Bafana, mama ye nde akomisa ye papa na bana. Kari eh, mokonzi ye nde akomisa Evi papa na bana. Karine eh, mokonzi ye nde akomisa ye papa na bana. Karine kikuli ye nde akomisa Evi papa na bana. Eh, Karine mokonzi eh, ye nde akomisa ye papa na bana. La baronne, la baronne mondiale, ye nde akomisa ye papa na bana. Mama, mama ya Yanreta eh, ye nde akomisa ye papa na bana. La Chine, la Chine akari eh, ye nde akomisa ye papa na bana. Tokebi la reine, la reine eh, yaya rot il faut bana ba 2019, ba 2018, ba 2020, ntango mpe barelation ebandi. Fa bana ba r wana, bino bana 2023, Henrietta botama deja, okenda presque une année. Mwana baconsacre epa Nzambe, babonzeli mwana libonza pike yo fo Nzambe fo zwa mwana osani oyo olingi. Babonzi mwana yo soki yo mbandi yo ex ayaya. Est ce que mpe pape via contact mposaka ex na ye? Yango nde likambo, fo bacontact mposa ex. Oh, bobona ozalaka Noela ya Noela, ye alobi clair po tovoile bafasi te na Mirador yango. Tout le monde ebaki ke ah ta nachoke bino na YouTube wana ntongo bosepela te. Eh, bino bomonaka bino kaka surtout Mirador matina nord, bafiere bakenda, bafiere matina nord bakenda, bafia matina nord, bafia badosa matina nord. Ah, personne mais la plume d'homme de palmarès, Michel Adilouya asala bafille, bafia kafu na ntongo wana kaka na 9 heures, moto nyonso afai baprogramme. Je vais vous donner le conducteur, 9h30 c'était, 12h30 c'était, et moi je suis là 9h, na 9h là je serai là jusqu'à 14, jusqu'à 10h et à 11h. Bino na miro bozana na barivalité makasi, boza na baguerre d'esprit ya makasi. Moto asala matina nord, omona otanga Big Love te na programme nango, ayebi yango te. Fille moko asala émission na Mirador wana, anopesa programme ya Big Love te ya jeudi. Big Love, émission ya Marlin Kasanga oyo Mariana akoma présentant. Oh yaya, oh songo omonaki ke Evi amankaka yo, yaka carrément esaso na ndenge ya kimia, tokoka to comprendre. Kuna so explication omonaki Evi abandaki kolinganga eyaya. Bafille, bato bakoma komibomba ba ex, mais bokoma mindimisa ba ex. E otulia na Kisasa, eh? So mpe na poto yango ya bino bwaka kuna na poto yango na yaya. Yo balobela te ndeni te, tolobela yo yaya, tolobela yo ere na nga rendez-vous namoni ekoki nakei. Biso ebiki bato bango bibomba ba ex, yo mo mindimisiki ngai alaka ex ya Evi, ngai alaka ex ya Evi, ex ya Evi, ex etumba mwene boya ye. Makambo eza, est ce que ozalaki obligé, est ce que ozalaki censé ya kopesa biso badétail yana na télévision? J'ai connu Evi quand il a eu des problèmes avec son ancienne façon, soki mpe son soki mpe balobani na français boto anayebi te. Nanda classe, me nazalaka nanga ntango nazalaka jour te to bano bamama baancien na basancien yango, nazalaka te jour yango. Son ancienne copine, quand il a eu des problèmes, il m'appelait, on sait pas ata tinela mbongo ya problème te. Mais bato babiki papa evezaka patience, parce que kuna Carmel abiki bakabela ye mbongo. Vous serez confondi, bato bakozika ebele, bato bakozika ebele. Bato baki Evi Pasha la Chine te baleli ye. Sikoyo kuna baki oyoki babi kuna, oyoki nde babi abdaka bambongo kuna. Bobikaka mpona na chaîne na baproblème. Soki chaîne eza normal, naye no 50 émission kaka na sujet moko, tochange kaka bafoto, po foto ekota po yobaki ex. Il faut bayeba te ndeni. Il faut toyeba okozaki ex. Il faut mpe papa eza soki azalaki po pepe atikala kobeta, aleke pa Cofax, abeta liso te na fia TV. Nayoki na kaka epai na yo. E bafille yaya, bozika, boyebi moto, le feu sur vous. Vous savez à qui vous avez affaire? Le feu sur toi. Le feu, c'est quoi? Vous aurez les cheveux, le feu.